bazui est bana na biso bakoko na biso bakokolo na biso bakoya ko réclamer parti wana. Alors biso bato toyebi nzambe toyebi ke nzambe na minute akosi seloko wana. C'est le meilleur des stratèges. Akoko sala oya lingi biso to bato roko ebisa ete ke nzambe bwakela bango boye. Oui, mais lui-même il sait. Bayangai banamboka na pesi bino mbote de partout bozwami. Toza kosolola masolo ya ekolo Congo ndenge to misana kosolola yango pona ko telemisa ba conscience na biso ba congolais pona kosala défense ya mabele na biso RDC. Lelo na kolobela 3 sujets mais na kosendango na ba parti pona sujet ezala na timing nango. Tout allez dans le sujet, il y a message à première dame. Message oyo etu kolobama. Oyo atu koloba que ata baboto li biso mboka. Bana na biso. Bakoko na biso, to bakoko na biso bakoya ko récupérer mabele. Il y a un message où tu dois réfléchir ensemble les Congolais. Pourquoi première dame a tu koloba makambo oyo? Message est mis balé zali par rapport à IGF. Nalandi IGF na Top Congo. Mais c'est Gilles Alingeti ozali mokambi ya IGF. Na message na ye ba tunye motuna na journaliste. Mais c'est Alingeti à répondre que Azali la capacité à contrôler la présidence T. Puis le ministère est belé, Azali na contrôle ya IGFT. Azali juste pour gérer quelques ministères. Pour réfléchir sur ça. Il y a mis Sato Azali di Kambu. Il y a ba Wazalendo. Oyo lelo ba Congolais tout dit ko kumisa ba Wazalendo. Armée congolaise ezali wana bazobi maloko la bazali incapable force nyonso to lokumu nyonso bopesa yango na ba wazalendo soi-disant bana mboka groupe moko boye ba individu moko boye o ba ko défendre mabele lelo bazali bana mboka mais lobi ba ko komanda identité mususu vous allez se passer pour les Congolais. On est dans sujet ni ça tout on a za kolobela on connaît le reste de aucun de kobe tango malembe pas comme vous allez béni photo solo là. Alors ba o bozwinga na nzela na 5 millions de gens s'abonner na chaîne na biso pour na bo zalaka toujours informé sur la situation ya mboka na biso RDC. Vous allez na chaîne na biso auto kolikisa information na biso zali na ton TikTok Zoom Congo plus na TikTok ton na Instagram toza na YouTube toza na Facebook place d'actualité news stock la politique ya mboka. Alors nazongi na sujet na biso ya message ya première dame ezali message o etamboli asalaki message wana na lieu public. Ba Congolais ya mokili mobimba bolandi makabu première dame auti koloba na monoko na ye pour la situation ya est ya bitumba ya est. Tant on attend qui bilili oyo bandeko je vous dis tant qui première dame Denise Nyaki koloba makambo oyo ponge sila kinga pe na lelaki mingi. Bandeko bitumba ezali eloko ekosala na ngote na la viva bitumba na misu na ngai boye je vous dis comment na kokufela ndeko kokufela être cher ko violer ba mama ko boma ko kata bandeko ezali eloko moko ya lokumu te eloko passe RDC et perdre plus de 20 millions de personnes. Mais, situation, ça dit qu'il a changé.
Alors, je vais bien développer mais belé que ya donc risque dans belé dans bala moko. Mais bon, vous permettre dans belé dans bala moko mais to sender ta émission on a 3 parties problème ezate. To bimisaka pour na to benda makanisi na biso. Bitumba oyo ya RDC et outil depuis Mzee Kabila. Bakor Mzee Kabila a Salaki na ba allié na ye Burundi, Rwanda, etc. Basouaye a son pouvoir. Tant a eu pouvoir, aye ko balukela ba toyo ba yaki pour le sungaye. Aye ko balukela babo. Tandis que balobi les paroles s'envolent mais les écrits restent. Ba signaka ba corps pour la situation yambo kanabiso. Chaque bat va bénéficier de part dans ma belé à Congo. Mzee Kabila a respecté quitter d'un collègue Félix Joseph fils Aye Joseph Kabila Aye Koya bande Koboy bibi sur Joseph Kabila. Oyo a Kangimboka en otage pendant 18 ans. Oyo ba rebelle M23 Oyo ba groupes armés et belé et salami pendant règne ya Joseph Kabila. Mais à la fin, Joseph Kabila a eu une stratégie pour la couper ça au Kabamboka na ba Rwandais na ba Paya. Aye kondima bakor nyonso na ndenge ba infiltration e ko kota na ba institution nyonso ya mboka na biso. Félix Tshisekedi aye bandeko aye ayamba ba M23 ba vanda awa selon déclaration ya prof Mbata boye bien malamu M23 ba vanda na mboka oyo bayamba na président Félix Tshisekedi avant na Kinshasa makambo abengelaki bango bayokana kite basimanzila bazonga kozonga wana ne bakana ko lamusa susu moto auto ko vivre lelo ezana makambo belé o salamaki na kati pendant règne ya président Félix Tshisekedi. Oui que président Félix Tshisekedi abengaki Kagame aminaye basali bakor boyebi bien bakor mosusu eleka na parlement te mpona ezala examiner ezalaki bakor personnel entre président Félix Tshisekedi na Paul Kagame bakor jusque là peuple congolais atikali koyeba yango te bona nanga très bien bandeko toko analyser mpona mboka na biso. Alors nakotala bakor oyo ndenge esalemaki président Félix Tshisekedi pendant règne na ye na 5 ans ekoleka andimaki pe ba makambo ebele oyo après un moment aye ko telemela ba makambo oyo moko andimaki face ya ba pays voisins bakor oyo moko asignaki ezana makambo oyo moko asignaki mais ekomeli ye ngambu pona andima yango nde bomoni lelo président Félix Tshisekedi a salamé ma déclaration que EAC et Okoma Mboka bakozwa mabele na biso ba déclaration salamé belé bandeko boyebi. Alors je reviens maintenant aujourd'hui Nord Kivu bitumba zali kotoka c'est kotoka bitumba ya kosilate kotoka butumoi ya kosilate. La première dame na nyonso autant que mona na miso na biso na nyonso autant que vivre lelo bandeko. La première dame a ekozwa maloba na manifestation moko esalamaki mpona kobondela mpona mboka baimage ezali wana
mesdames ndenge alobi maloba ya boye bandeko peuple congolais penza andima yango na mituni ntango nayoki maloba oyo na mituni première dame Denise Nyakero ntango akoloba makambo oyo na mituni est-ce que bamvutaki ye est-ce que ezalaki erreur est-ce que makambo aza kolobimisa na monoko na ye ayebi to ayebi te ayebi nengala bien te eza nini ezalaki nini nayebi te. J'ai beaucoup de respect pour la madame Denise Nyakero. La qualité na ye, na niveau na ye, na ndimite que madame Denise Nyakero a kou sal erreur. Na maloba ne ko bimisa ba maloba oyo abimisi. Parce que alobaka lingala très bien en la maîtrise ya lingala. Oyebi soki ezalaki munoko ya bapaya, bon, peut-être que ça va lapsus, erreur, peut-être réutiliser mon mot, peut-être on ne maîtrise pas, oui, ça arrive. Mais aux autres, on a lingala, mon ose maîtriser très bien. Mais au lobby aussi ici, c'est que on a comme ça dans mon okonangai. Donc il y a des logo qui échappé à Ezate. Mais la première dame n'ébité tant zonga qui n'andako ayoki message oyo est-ce que ba service na ba yebisa qui était maloba oyo lobaki tant saki ko loba maloba oyo le service au balaki na yewana ba conseiller qui était à ken ko dénoncer ko changer directement pourquoi elle n'a pas voulu modifier ses paroles pe etikali angwana le luta ko vivre. Alors, on a mis tout ensemble na bandako, bandeko ba congolais. Est-ce que maman Denise Nyakero ayebi makambo ya ko sala mapona mboka pona emite s'il faut lelo aya ko dénoncer maloba oya lobi akoloba nini akoloba pena nini ki na sala ki erreur na yeba ki te n'emite qu'est-ce qu'elle va dire pour nous convaincre nous les Congolais na maloba na yeba propos na ye Boka tek batek ataba zui ba koko ba donc c'est quatrième génération ne ba ko récupérer ngo maman ceux qui boibi ba makamamboka oh s'il vous plaît boibi sa biso to yeba ceux qui boibi ba secret mboka oh yona mobile na yo s'il te plaît pour koyoka message na yo de le débit kolobake tous attendent un soutien nous sommes abandonnés donc on peut dire nous sommes congolais que nous sommes abandonnés une première dame à quoi ça nous congolais que tous allés abandonner les sous-égalités à confirmer les que le peuple congolais bozabin no moko et son mon anzoto dans ma ligne koka makamboyo. Alors, c'est que Oyebi Makambi Salama, Namboka, c'est que Oyebi Nin et Zon les Kana, c'est que vous avez conscient que les Congolais ont récupéré ma belle, il y a STT, rien. Rien, ceux qui ont dit bongo, maman, je vous dis que Malobawana, biso ba Congo de téléménie, on a combo na Yesu Christo. Le président Baleke Belé na Congo, Baya Pona Koloka. Kokabola mabele mboka oyo balonga te esimba te parce que mabele oza mabele moko sacré la justice de Dieu y en a la justice de Dieu y en a maman Denise Nyakero maman osali peuple congolais boye pona nini na maloba na yo tozangi maloba non tozanga pe maloba te parce que y a des kangwa ya mabele il faut que loba il faut que défendre mabele nous sommes des Congolais tobotama na mabele wana tokufa na mabele wana alors bana mboka totelema merci pour la motivation des Congolais partout dans le monde
vous allez motiver pour défendre ma belle école. C'est bien. Na ko senga sous na biso ba congolais ya Kinshasa. Na ba province nyonso ya Kinshasa. Na France, na Europe, na Amérique, États-Unis, partout. Na ko senga na biso to la muka. Vous savez que ils ont même la série moko ya ba américain ba tu ko lobila makamba est na biso. Ce qui va payer ba ko lobila makamba mboka na biso. A combien plus forte raison biso mo ba na mboka. Mais il n'y a pas si père mawa ezali nini. Pendant que mon cannabis c'est-à-dire qu'on va faire un calcul, va faire lango ba réunion pour nini ya ko kaba yango ko panza yango. Quels sont les menus to côté là ba congolais, biloko ni to côté là ba congolais pour na écoute ça va na carte d'administration. Voilà, bâti les biso ba musique. Même que congolais lingi musique. Bakoti si biso na kati ya ba troupe ya ba musicien. Pendant que mboka na biso zali ko kende. Place ba richesse ya mboka evandi zali ko kende. Ba ko bulela ngo butupe mo ba labo ya ko salema ndenge ni ba ko zwa mabele na biso. Congolais photo la muka to fongola miso. To bima na distraction ya ba musicien. To décider pour mboka na biso to suspendre l'activité nyonso oyo memaka loyenge ba bar et kangama ba concert et betate parce que nalanda ba musicien so ba koloba ah papa yoso petit ça ba musicien ba beta na banda mboka te pona nini non et bon ba médecin ba sala kate et bon ba tel ba sala kate. Bandeko, vous savez, même la Bible et le lobby, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais tout n'édifie pas. Et ça, dans ma sunambo cannabis, il y a que senga, na ba congolais, ba supprimer na babilo comme susu, ba suspendre l'activité, susu aux activités, il y a ba loyenge. Voilà ma musique. Et dans le babylone, moi, quand ça va être maman d'administration, babar. Il faut kangama. Baba melaka masanga sans musique, sans instrument. Bière, compagnie, industrie, il y a bière et kangama. Comme ça, Congolais nyonso a conscience ya mboka. Tout ali infiltré jusqu'au moyen des épinières. Message Nazareth Nango, la première partie, Yarolobela, pour le réveiller encore la conscience de la congolais pour la situation qu'on a mis sur la RDC. Message à maman Denise Nyakero, tout est mis en commun. Alors, pour ils en effet, ils ont ce qu'on sait, yo comment les places yo amis ont manifesté dans les réseaux sociaux des grands manifestants qui pendant le moment de foot ba émission et salima na ba pasteur na biso nyonso Congo bolobela likambo ya mabele na biso ekolo même Bible et lobby parle-toi toi-même pour te justifier. Il y a des choses où on a la vie. Il faut yomoko omi lobela. Ba lobela ote. Il faut yomoko omi lobela pour la situation de vie na yo. Donc, et comme il temps au Congolais, vraiment il faut mis sur la biso fondament, toi attaquer dans les réseaux sociaux, toi inonder dans la publication na biso sur la situation de notre pays. Ceux qui m'ont qui me quotité bandeko même banana biso vous allez sacrifier banana vous allez sacrifier et donc c'est Nathan biso ba papa vous allez les sacrifier car c'est banana biso quand même tant ba ya ba kota quand même papa biso sacrifice na biso et botel bango mboma congolais ni mon administration merci et avec message sur la Bruxelles qui biso pour la première partie. Deuxième partie, dans le dossier
IGF Jules Alingeti complicité za kusala makuna na IGF. Bon, dans la deuxième partie, le dossier IGF. Merci.